Oui, alors bonjour la famille, coucou à tout le monde, shalom là-bas homme de Dieu, shalom là-bas chantre de l'Éternel, coucou, coucou, en tout cas, vous allez bien, moi aussi je me porte très bien, alors tout pessi, bah salam alaikum, là-bas de Colombie, bah musulmans, les lois à vendredi, jour Bassam Belaka, Bakumisaka, Ala, Tozalaka, Bandeko. Bandeko, le nom de Mingite, na justement, de na prometaki bino, et puis, Ezali, audio, oh, na opesango respect, na opesango valeur, pour na outi na homme de Dieu, oyo a travaillé, na côté ya Alain Moloto, yebaka Alain Moloto, azaki chantre de l'éternel, ya mounene, bino mo boyebi, a travaillé na ye, Atinde la kinga ojoana, aloba inanga la danoise, bokoyo kapena suka lobi, soit na yo kango, soit na tinda, soit na yo kanasa la analyse, mais na préféré boyo kango pur. Donc, audio na bo kango pur, et puis, kakande bo mesene, bo partage, bo laike, et comme la lor mbongo, nyo so bande konanga to salango po na bolingo nae. Parce que, na yebite kongole, bo zala ka manfoute, Tango lingi mutu, laki sa ebolingo tanga zala bon moi. Lombongo azana bon moi, tozo laki sa ebolingo na biso. Biso bolingo na biso to laki sa ondeni. To priye pona ye, to linga mabe kome la ete, esika to yoki mabe, to yako ye bisa ye. Bino bozo kome la gala dan masi tika na yo, mutu a lingi na ye te, ponyo zwe insiste. Lombongo a linga linga te. Nga na oloba, eske na oloba ona na munoko na ye. Na ye na munoko ne mtu elo belanga, ubiye na olo bango na sheni na ye, ubiye na zolo bango na ndaku na ye, na olo bango na sheni na nga. Donc je suis libre de parler, na mutu onyo sona lingi. Na ye baka kominote, oh, tebo zana makamba okoma, tebo zana makamba ya olo, ya kukonseye te. Na ye sabino nga ba konseye, nga po na sije te, konseye nga ke lobo sali sijo, bien te to sepe te boe boe. Me ope sa nga karne ke, te, ifo lo belango su te, Kata, te nga ba peksa nga te. Neti nga mwo boye na lobi ke bon, na pour le moment, na zoti kananga na dosya lor mbongo. Na nga ka ke, o yu e kome la e. E kome la e, e sala bien makasi, e kome la e, ayoka, ndenge nini, ndi komo bali, a lobi, epi na pesye mwa bonus mouke, ya visio. La prophétie à Baba la biso fatou donc bande de nga like partager et aux ala bien bon like bon partager ya ya les lotos mon aka biso nyoso toi mais lobby lobby tant nzamba oloba au partager que le mot et sunga rende ko moro boy ya ya kuna na lolo zono ba très bien donc au partager qui nokana ba tout temps souka 5 Et m'sou partage kana moutou moko moutou anape a komisyon e pa lombong. Lombong abi tete soki oyo. Eza vraiment c'est la sertel ki m'a envoyé sa. Fona yo kayango. A yo ki anba moko azu lo biko. E sengo yo zala na lola. E sengo e zali na lola. Ah ah. E sengo e zali na lola. Ou e sengo e zana lola. E voilà. Des gros bisous à Mimi Ciel, à Yemba Talate. Oh, wana, ma sœur à moi. Continuez comme ça. Voilà, bande konanga, twende. Allez, bon, landa audio, naboke binyonso. Wana frère, oyazala ki kote, na Alain Moloto. Botala kaka, asali audio. Bon, landa, s'il vous plaît, landa, pardon. Landa, isali nga kubanga. Bolanda. Oui, shalom, maman n'a pas eu l'homme bongo. Et zali n'a eu moko, y'a bande kono, pega kati na corps de Christ, na sepe la ki, na eba na ko contribuye na moi, audio o na za ko tinda, puisque possibilité a ko kouta na na yo penza bo y zali te. Maman n'a eu na parle de kambo ya prophétie o ndo kona bisoro baki, ya moi si, Rebecca. Alobaki likambo ya prophétie ya kufate. Mais ba transformant ngo comme si prophétie na ndeko na biso ya mwasi alobaki ki nzamba alobaki ki bongola mutema sino akoboma yo. Prophétie za ki bongote. Prophétie za ye kaka ki uzongela
nzambe na première bolingo zalaki nanga. Peut-être elingai koloba nini. Peut-être na premier amour tant so bani kosalisa ba vive. Bolingo bani salisa ba orphelin tant so mama kolembaki. Olobi ke non na salisi pe mingi na sokipe na makambo mosusu. Tant so nzambe soko amonaki ke non ya bengela kyo alingela kyo na ndungu bani kopesa ba orphelin na ba vive wana. Nyanengo ba neko sal, ko sali sa ba pauvre, ba bola. Tantso so tika ki bolungu wano ba neko ko tali sangwe pa ba orfele na ba vif, na ba pauvre to yu ba bola. Tantso tika ki yango. Yango na nzamba tindi profesi na simande kona biso. Po profesi obika azongela bolungu wali boso zala ki nami panzambi. Izala ki kufate mama nangayi po oye banako réagir, ndenge oye ko réagir na likambo profesi oyo. Itokisi biso ba oyo. Mwa pasi, tant totale en réaction na tonalité olobaki, ezali ma tonalité na personnellement ya ser na biso lombongo toyebi te azali na douceur, azali na tendresse, na maîtrise de soi, ba qualité ya obabi le fruit et fruit de l'esprit, Isaki pour nous aki na amour, fidélité, aki na douceur, aki na patience, aki na bonté, na bénignité, hein, aki na monu, aki na paix. Nous sommes aki pas nao. Mettons na monu leki na ni nous matisi tonalité comme sozozum, aki répliquer na kanda nous surtout. Aki le kamo aki ya kufate. Nena pe se exemple mugo awa. Ezaka na basala nzambe te profesi kuya. Profesi kuya pe, je pense bien, papa imbazwa pe profesi, emene azwa profesi, o ba bandeko na biso ya ngambu mususu, ba fali pe ayuto zwa profesi, mwa sine pe, tse nana kecho pa zwa pe profesi, talako ba jay bata mukili. To yebi ki bazwa ba profesi, me ba lekate, ba reagir, na faso yon de kona biso reagir. Na kondane ote. Eza tang susu ba komantera ba ya ba rezo sosu ba la mou tang susu. Il sarif ke to zang ape maîtrise de soi na ye kaka tika na repondre. Peut-être sa pe arrive kom sa tang su yuita ki na kata mouté manu to kana ki po reagir bon. Tange ye bimi. Zo moun. Mene yon ape se exemple moun si la profesi toujours. Ezebeli na Bible mina zotang suka mi bali misato. Webi profesi ya sacrificateur Eli na prophète Samuel. Samuel ton ba bengi ya liboso ya mi bali ya misato bani ki ne pa Eli. Me tango akesu ya mi neana Eli abaki ndima mokonzi ngai oyo basolo la ki na nzambe butwa na mobimba. Nzamba ebisaki esengela ki aloba mpo na Eli. Na tongo Eli abengi Samuel ayebisie, kokosa te jere penza na kombo na Eternel, ke nyonso bosolo na ye okoyebisanga yango. Samuel etaki profete abombaki te, alobaki nyonso tout concernant Eli. Eli ya profete, me Eli ya sacrificateur, to omono na 1 Samuel 3. Soye botangi bien. Me loko na sepela ki na attitude ya Eli le sacrificateur réponse à zone celle qui Samuel malgré prophétie za qui négatif il va ne parler si liwa na ina ya bana nae tant a ebisi vérité au nzamba lo bakike ninge ye na bana nini ba kufa et loko ni réponse à pesa qui oyo na sepela qui na ba lobi na ebwe bible lobi Samuel lui rencontra tout, sans lui rien cacher. Et Eli dit, yoka réponse à Eli, de konanga mwasi, Eli dit, c'est l'Éternel qu'il fasse ce qui lui semblera bon. Il a accepté. Bien qu'il y a qui a liwa, mais il y a qui a liwa te. Bozwe sous exemple moussous, bwe bistwa ya Miché na Akab.
Michel inga kabumba me ayebisi akab verite. Wana kute zaki ya liwapi. Kab kozanga kotosa atelemili profesi akendaki pa kutana ki na liwa wana. Me totala troisième profesi mousoso. Soye totali bien je crois. Oyo mousali ya nzambe. Nzambe atini mousali ne ake ne pa roi ke mo oya kukufa. Roi wana saraki pe mabe koleka. Me ayoko se repenti. Boyebi histoire ya Nathan na David. Andimi mabe ayoko se repenti. David ayoko sala Psaume 51. Nzambe obaki na obo makasi mwana wana. Mususu yo babaki selaki 15 ans. Ba exemple eze bila ba profesi. Me ba menasaki ba profeta na te. Po bebi ki wazalaki ya nzambe. Se nzambe ta tindi bango. Okota api mususu ba o ba bundi saki ba profeta. Me ba bundi saki ba profeta te ba bundi saki nde profesi. O soko zo bundi sa profesi o zo bundi sa nde nzambe yu moko. To uzwaka ya kab na mishe. Ba beti miche, ba koti miche kasho. Kwaye ki ya bundisi profete, na ba nende ko bundisa profesi. Iloko ni nela ki. Se pou sera ma sera, ozala ki moutumo, koubi oza moutumo tango loki profesi wana, ozan ekipa ben intercesseur. Oko kota ni intercession, ou luka luboko ya nzambe, nenge ni nzambe akweba na kwa jir, epa inayo. Je pense bien, nde konabiswa mwasi mare li sambo, ye pa zwara profesi. Plusieurs fois. Mais, isuki la ka yende ni nitangwa reji, taraba profesi wana. Lilo toza, toza ngayi. Yaeza yaki ya kufa, me yaeza ya kufa te. Yayuba lobi teki ako kufa te. Sera lobi bien. Nzambaza ku avertir otan so bane ko ya batanso mikolo me ba obite ke kufa atanga liwate to examiner bien prophétie naza netre ni Rebecca ni yo naza na kati to boma moto yo bande ko na biso ba ba chrétien te ba komi ko sala bo des missions pour batala ba vie na bango ba na besoin ba vie. Misala ba ou bazana souci nou neti ndeko na ngwa zo likise misyon nou chak jou. So ou la ni ba dir na e. Nipa ndeko la bino la danwaz. Ndeko na biso la danwaz. Aza pe zana souci a zo misyon na plas moko bo ou yeko mema ki bo nzambe nan ou li souci. Misala ba msousou la ni misyon. Aza kocho na plas po e mema ou na kanda ou agir. Na ndengo iti ko agir. Mais monsieur Bongizé, désolé. Mais, quand tu as prié, c'est le cas de Zambé Suko, ce qui est à solo. Aïe, il y a un peu de temps, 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 tant sambola nzambola kusono bolingwa soli zalaki ozalaki mutaba jene prière mais otiki jene prière premier amour tant susu premier amour wani zalaki izane komo banisa le la mestila abandonné ça izabungu izali kama kufate o batubile ba otcha ba titre ke kufa ya lo kufa nana ko suite kufa na yo est-ce que c'est ou bien bateau ne bateau ba titre wana pour moi na zo juger bango bien ki bango ne bazo luka de kufa na yo pour bango ne baza ko intoxiquer yo indirectement pour ba mema yo na kanda ko agir ne ko witi ko agir iza rezo se ce ne mimi ser kota mabondeli nzamba sala mukano na ye aye pape kola ki sopoza pe mwasa mabondeli. Nzambe pala ki sa kope plizi ya peske na landa pe ba temonaj nou. O pesa pe ba profesi po na mboka Kongo. O pesa pe ba profesi po na batu misusu.
opesa don nzambe pa capable ya utiliser ka yo moko na prière ala kisa yo pe nini sengeli osala bolingo ngo nini o nzambe sengi premier amour nini o nzambe sengi quel est cet amour là o nzambe o réclamer pa na yo ba bito ko bungi nzela ba bito ko kotinda ka mulili ku fikolanda yo te nga moko pe naza témoin naza pe na ba victime te mais naza pe sije ya moko ba prophétie ki te pa na ngai nazoka pe connaissance moko na nzela kaka ya réseaux sociaux abanela na pe ba mateya na nga na Facebook to sene connaissance na Suisse to bene benga ma trop mais ser musoa zo na prophétie ki a mlotelinga nazo sakana na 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 munoko ya ya mbisi moko munene so mbisi afungoli munoko nga na koti so ka afungoli su na bimi so ka siko se wana zuba a ozo kota so mbisi ana kangi munoko na yo iba kotike na kati za kufa aza kuganga zo kokota te menga na zo kota kaka abenginga ahibisinga mo discernement no discernement non de temps o nazala ki ke na simba ta bible ne ba na kotanga na sala meditation tenzala ki na numu na pel na zo zo pel no ke no ba deser du temps ba iner du temps moi amour na parole de dieu comme ko kita nzamba se amona ko nde na okota na libumu na muno ka mbisi na zo ba do distraction kota ki na tika ki premier amour pona ngai suki nzamba alobi na zungi la premier amour ezalaki ntango susu nazala toujours na zungi la bolingo na kotanga kama komini chaque fois ntango susu yo peza na elomo nzambe mpo azolinga ozonga na eloko mobu c'est à toi de savoir ke ntango oyambaki nzambe veni ni osalelaki pafa nzambe soki oeleve ngai ngai nakozwa bana batike bakoma bana na ngai obandaki nango mais kokoma un moment donné tant que ce otiki yango yango ni nzambe wa déclare yango tant que obaki nzambe na lokola mama zate mama nyonso tu oyo akufela mobali aza mama na nga ba vive na nakozwa bango tant que obandaka nango na debia ministère na yo mais siko tant que otika nango tant que obiki après 10 ans service na celle-ci pe ba vive libéré yango na tiki nango lunzamba o reklame mpo na premier amour kanisa ntango yamba nzambe veni ni yo salaki eza likambo akomba te tomema ngo physiquement tozopesa bango ba vie eza pe mosusu pe aa na besoin yokwea na tension ti aobeta titre atie commentaire ntango bakomemeli otali bo ei tension pe beti yo ok eloko satan alingaki yango wana toko satan azolinga yango wana titre ka otali boton olanda boyebi mpo epesi otan soki bongo banini o profesiani ekokisami pourtant profesiani ezalaki ya liwa te ezalaki nde ya premier amour ozokomprane meme soki otali na apocalypse nzambe azoreklame na premier amour ozonga na premier amour ndongo ozalaki je sais ke la u tie tie c'est le trône de satan mais comme tu as la préférence na persévérance tout sous mais c'est que j'ai haï pour toi puisque tu as laissé cette femme Jezabel de prêcher toutou tout le monde a un mama nanga en tout cas nazwi ta moulai mais eza conseil kaka oyo matinga na motema na partage na yo yango wana tika ete nzambe apambola yo zalano na kimia melo nyonso eka akota mabundeli ominimize profesi te mpo eza moto ya liboso ta aloba serio yo mo oyebi baprofesi mosusu mpe baloba serio oyo mpe eleka na réseau sociau te oyebi oyo mpe babenga yo mosusu mpo ndima okotelango priere eleka nzambe ya epargne yango nango oyo mpe esalango kaka bongo ndenge osalaka ya baliboso wana ntango oyokaka bango okotaka priere nzambe alongoli yango oyebi profesi oyo ngai nazoloba ozomona opriyelaka nzambe osambelaka nzambe nzambe ayekolongola mabe wana oyebi bien ndeko na nga mwasi eza ya nzambe alobaki abundisaka profete
babongisa la prophétie babongisa ki miché à côté même cachot mais prophétie wana babongisa ki yango te toyeba ki sor ya kab tika ete nzamba pambola yo merci mi amen. Shalom peuple de Dieu, shalom libota na Nzambe. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bomoni nga liboso na bino me bien-aimé, c'est que Nzambe mutu atindinga. Nga nazaka ka simple enveloppe oyo Nzambe a utilisé pour te na memo ezali message makambo oyo Nzambe asili kotalisa bandeko na ngai. Lokumu kembo ezonge pa na Nzambe nga na kitaka si Nzambe nde amata. Nzambe azo kontrole ya nyonso. Yende a protégé pe azinga nga na moto a molimo mosantuna pour na passer un message ndenge oyo asili kotalisa nga la zaka ka simple enveloppe oyo Nzambe a utilisé mes bien-aimés message a lelo bande konanga eza pona mama na biso ezali sœur Lor Mbongo o ayembela ka Nzambe na kati ya mboka Congo pe na mobali na yo ezali papa Christian o basale la ka Nzambe longo message ezali pona bango. Mais avant de passer aux allumes, message makambo oyo Nzambe asili kotalisa na kobondela na ne pas Nzambe peut-être lo baselon gaite mais selon molimo mosantu na ye le Dieu tout puissant l'incomparable Dieu na pesio merci na pambolo pote obongi na lokumu yawe tika itenga na kitayo o mata l'esprit de vérité ya kafanda na kati na nga pona lo bandenge otalisa kinga na vision yawe molobi malamu ezali yo saint esprit ya kakota na kati na ngai pwetena lo bandenge otalisi na vision saint esprit de dieu soit contrôle ya corps ampe esprit na nga saint esprit de dieu na bele li présence na yo bomoto na nga ekwe ya molimo mosantu na yo nde se manifeste na komisio na pambo le poto zali malamu na bengali mipepe nyonso ezali ya yo te o ezo konfese kombo na ote kozali mokonzi na fuka misi milimo nyonso ekoluka ko se souleve e fuka maliboso na yo Nzambe na bomoi pwete fungula bomoi eza na maboko na yo Yesu na kobanga mutu te kasi na kobanga bobele kombo na yo na obeir na voix na yo Nzambe pwete yo ndo tindi ngai pwete yo ndo talisi nga ezali makambo oyo na komisio na pambo lio batelanga protege foye na nga pe batela batu nyonso bakolandu ezali message oyo zinga message koma tie pa mukolo lango la kombo na Yesu Masia nde na lobi amen. Mais bien aimé Nzamba za malamu Nzamba za bolingo. Soki bomoni nga liboso na bino me bien aimé c'est que Nzambe mutu atindi nga nga nazaka ka simple enveloppe oyo Nzambe a utilisé mes bien aimés. Nzamba pesi ezali message pour na ezali mama Lor pe na papa na biso ezali frère Christian mobali na ye. Lokumu kembo ezonge pa na Nzambe. Mais bien aimé nazala ki akolala na kati na pongi na zozo wa vision na bandaki kotambola na nzela e na kotambola na nzela na mona ki bitumba bitumba tango ye na koti na kati ya lupangu ya frère Christian ya mama Lor Mbongo ye bakite ke za lupangu na bango bisika na kotaki na kokota tango na zokima bitumbo ezala ki libanda na zokota na lupangu na bango mbamoko na moni o ezali frère Christian afungoli porte. A tout n'inga ma sœur zo luka mutu. Nga na ebise nga lobite na zo luka mutu. Te bitumbe za libanda. Nde na koti awa po na ko batama. Alobi ok sa va probleme zate. Ya ko vanda o batama. So ki bitumbe sili kom so ke. Nga bi ok papa merci. Meta ou na tombo libi sou na talibye na monike. Eza frère Christian o mobali ya mama Lor Mbongo. Me bien eme to kota ki na kati an lupango a pesinga pe kiti na fandi. Na kofanda ndenge na fanda ki na bwaki misu mpanji na moni ser Lor Mbongo. Ba mona bi, oui, eza penza lupangu na bango, komba moro na fandi. Ndenge na fanda ki na moni pe o ezali frère Christian mobali ya mama Lor Mbongo apusani, abandi ko ebi sanga. Na kati na viso abandi ko lobe langa, ma sœur kangama na Nzambe. Sale la Nzambe ozo sale la. Azamo futi malamu. Ako futa yo. Kangama na Nzambe. Nzambe azamo futi malamu. Bisika nga na uti na Nzambe soki na lobi na yebisa yo okobanga mune na Nzambe. Mbien eme abandi sikoyo ko yebisa nga neti témoignage ya vie na ye na krati na vision. Ndenge to bandaki ko solola ne na bwaki misu mupanzi na moni mama Lor aza akomi ko lala. Mamoko na yebisi frère Christian nga bi a mama Lor azo lala. Frère Christian alamusi mama Lor. Tango alamusi eme bien eme to bandi kususu ka ko solola. Ndenge to bandaki ko solola frère Christian. Mama Lor azongi lisusu na pongi abandi kolala. Mais bien aimé, ndenge to bandeko sola frère Christian, Mama Lor azoka ka kolala. Frère Christian lobi, Mama Lor oze akolala bolembi lamuka to yambi mupaya.
alobi na za kolemba na lali me bien aimé maman leur temps wa telemi azongé li sous na ponka ya kolala donc na kati na vision wana na bandeko komone eka kala muki alali alamuki alali asaki vraiment na makasite ya kosolola abandaki ka kolala muta zaki makasi ezlaki frère Christian o ezali mobala maman leur mbongo yende to bandeko kosolola me bien aimé ndenge to bandaki kosolola tozo solola na kati na vision mukete boye butu eye tango butu eye na lingi na kende frère Christian lobi nangabi ah butu eye olingo kende kaka na butu boy ko kende boy na butu te za risque lala comme ça o kende lobi na tongo ngabi ok papa na lala comme ça lobi na ko kende lobi na tongo mais bien aimé ndenge na tikala kana na lala ki na ngate na vandika na kiti na zotala makamu nyonso ndenge zolika naib tango naib na moni papa Christian na mse papa Christian kasi kende na okolala nga na vandi na na kiti ya lobi nga la la kate nga na vanda na nga kakabwe na vea na ngai na vanda na nga kakabwe me bien aimé na kati na vision alala kite me mama lor kuna azala ki ya kolala me bien aimé ndenge to vanda ki na kati wana na lupangu na bango na zo kakaka makelele libanda ben to vanda ye ka na kati na lupangu na zo kakaka makelele la bitumba libanda frère Christian lobi moni soko kenda ki bitumba oyo ninga kuta ona nzela bitumba oyo bandi lisusu nga na yebisenga lobi ah na vanda kaka mais bien aimé papa Christian a l'amour si lisusu ser lor bon abis lor maman lor l'amuka ozula la mingi l'amuka mais bien aimé maman lor a l'amuka ki na moni ka asimi mbonga bandi ko konté mbongo muke azongi na yesusu kolala na kati na vision mes bien aimé tozo sola na frère Christian tozo sola butu pente ye makasi na mise papa Christian ke ne kolala komi tungisa na te tika nga na vanda na nga boye ti tonga ko tanga na rokene na nga bite nga na kolala te mama lor alali après nga na lala nga na kolala te nga na vandi kaka nga na vandi kaka na zo tala ende nga alali mes bien aimé mama ko na sutu kaki ezala ki na kati na pungi tangu na lamuki me bande ko na nga na bondele pa na Nzambe parce que à chaque fois on a zoaka message ko te pa na Nzambe na bondela kana ne pa na Nzambe pote na zo ezali explication ya makambo oyo asili ko talisa na ngai pote na bomoto na ngamoko na kokoka ko expliquer makambo mususu te soki ya peso ezali sagesse ya ko expliquer ezali makambo oyo atalisa kama bibi me na bondele pa na Nzambe de saint esprit est révélé ngai lobi makambo na talisi yo ezali bongo mwana nanga ndengo moni o ezali mobali ya ser ya mwana nanga yo ezali lor mbongo azolala te elakisi ke yende mutu asimbi o ezali ndaku wana lor mbongo akoti na kati ya sommeil mulai akoti na kati ya pongi profond sommeil akei penza na pongi ala muka na kati ya pongi na ye pwete mobali na ye azolala te me mobali na ye azosurveye makambo nyonso ezoleka mobali na ye azosurveye kasi kende kopasi message oyo pwete oyebisa ye atelema na kati ya mabondeli abima na pongi profond sommeil oyo azolala ndenge omonaki azokonte mbongo bolingwa mbongo eza na kati na ye alongola mure ya mbongo alukanga ya telema na mabondeli mpo na kolukanga azala eveye afungola misu na ye malamu mpo ete bitumbezoya atelema na mabondeli basangana na mobali na ye mpo na kobondela me bien aimé yango naye kopasi message oyo na oyo ezali mama lor mbongo mama lor nzambe alobi na yebisa yo bima na kati ya profond sommeil ozala ngo bima na kati ya pongi mulai ozala ngo namonaki osimi mbongo na maboko mama ozo konto ezali mbongo kasi nzambe alobi na nga na yebisa yo longola amour ya mbongo longola bolingo ya mbongo oyo ozala ngo zongela premier amour na yo ozalaki nango zongela nzambe oyo bandaki na ye mpo ete namoni force na yo etikali kaka epa mobali na yo ye nde alalaki te ye azosurveye nyonso force etikali epa na ye kasi epa na yo bolembo ekoti mpo ete ozalaki ya kolala nzambe alobi na yebisa yo telema bima na kati ya profond sommeil bima na kati ya pongi olali lokumu kembo ezonge pa na nzambe ngana kita kasi nzambe nde amata na kombo na yesu masiya nde nalobi amen.